Carmen Odia, à Betty Cardozo, Mosinzo, Bandeko, Carmen Odia, Moko Kaka Oyo, Yala fi a papa, à Betty Cardozo, actrice la comédienne, Mosinzo, Paya Marcus. Aïe aïe aïe. Bandeko, les soleils à somme. Bolandango, nako kebinyos. Mwana mwasi oyo. Carmen Odia oyo. Yemoko, les desu kakol. Les desu nyoka longo. Les desu madilu système. Les desu Pablo. Les desu lofombo. L'idée sous manuaku à salakala à yembakala beauté ba papa ba mama bandeko beauté ba rando na ba randonnette beauté ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote beauté ba jeune garçon na ba jeune fille beauté banamike na ba bébé beauté ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo papa Louis Vuitton l'ami c'est dans mon cœur ça va papa Louis Vuitton salut ouais merci Louis Vuitton merci la cadeau na vino la famille qui a la même chose là on est là au fond là. Merci beaucoup mon pote, papa Louis Vuitton, la Michelle mon cœur, garçon complet, toujours propre, toujours. Ah, papa Louis Vuitton, pardon, yo longwa wana, eza ma kamounote. Bino Carmen Odia, akokoso yo, petro lata yo, même ya moniato, même ya pirate. Encore. Famille Mobimba, famille Kiala. Ba Kiala bazalaka batomite ya malamu. Bo ona yebi. Bo, tika biso to kota na biso na oya yo, na oya yo, motimis, motema. Kote wazo renye, bandeko. Bo yebi ke mwana mwasi o Carmen Odia. Mama nanga ye. Bandeko, bozwango serye makambu na zoloba. Mwana mwasi Carmen Odia, mwana mwasi oyo, fubu banga kaye. Nenga zawana, c'est possible, bo bino ba obo zola ndanga, bo banga na bino ite. Me ba oyo, baza ba kronikeye, ba kronikeye, na bato ba kabela kaye na kacha Kongo. Atakut na poto, soko mesa na ye keba na ye. Pourquoi na lobi bongo? Mi bali tu oya bimaka na bango, boko ye bate. Bomba sekele. Mi bali wana pe, nenga chaka bango po ba bomba sekele, po ayebi saka bango, modela ko wangana. Bandeko, bozo wango serie. Bon, bolanda, ezaki ndengini. Boyebi bien, oyo, Carmen Odia, abanda ko tumbula Cardozo. O Cardozo, alataka bien te, kakande souke zalaka bien, Cardozo, alataka mabe, wana kutu, tang wana, nano akuta na Cardozo te, basolo laka pe te. Mesi koyo, sa yebaki, aza penza dir na ba info, a yebaki Cardozo na Marcus amour eza makas e pa yebaki kalate Marcus Marquis bon akoya tang Marquis akoya akobimana Cardozo yango abanda ko kitisa Cardozo na tsebi sabino makamba solo parce que salon o bakutana o abetaka na di solo Mbala liboso kuta na Cardozo ezaki na salon.
tango azo loba mbala moko cardozo alobi nga ye yo o lobela nga mabe si mabaseki bakomi moi na relation est bien yepe Carmen Odia apostaki cardozo na page na ye soki bolandi bemission bokomona akoma koloba boye akoma koloba cardozo mutunanga na kanisa bolanda kango botala kape mebandeko nyoso wana a prepara yango mwana mwasi oyo tomona kena mobali te alobaka mobali ne azana poto me mwana mwasi oyo yende lide supenza e donc chaque des jours ou bien chaque trois jours azangi saka kolesko lia likemba te elobie moko likemba eboyaka lide su te bandeko asalela Marquis plan Marquis sans koyeba alo lokola boyebike Carmen Odia bandeko yakotaka partout aza penza muta milie ayebi ba circuit akotaka presque partout alors sikoyo tangu Marquis aye bisonyo stomonaki abeti Marquis abeti Mike la Duchesse, Mosinjo, Akangi Cardozo, posa beta kie Mosinjo, a partir a poto. Tangwa ye kaka, balaksi bolingo na bango. Mamae, Carmen Odia, abimisi bilamba tu obatine la lagola tate. A bendi bote, a komi ntsunga partout. Memi soka kote toilette ntsunga. Alors Marquis pe, tamwa yokan tsunga pa Carmen Odia. Marquis facile agare. Abeta akende mbala moko na Carmen Odia. Bandeko. Mikoloyo Carmen Odia azotambola kaka na Marquis. Marquis yepe na Carmen Odia. Siko Carmen Odia alinga bomba relation wana. Alinga kutute kota na emission obasali na kere imboyo. Alinga kikinde likolo likolo. Po nanyo yu, po Cardozo, alinga okangisa Carmen Odia, po kaka ayeba ki deja ke sabanda ki Mosinjo. Donk alinga okangisa na makambu kako yu abikisa ye. Po atikele Marquis. Me Marquis lokola pe aza mutu moko soko azo bimana mutu. Atako lobate kazo bimana mutu wana. Nenga sala kikaka na Cardozo. Tilelo atikala ko konfirme teki abimana na Cardozo. Me ayaka azwi Cardozo akenae. Sikoyo yangozo sala na Carmen Odia. Don Marquis azo tambo la kaka na Carmen Odia. Yango bomoni Carmen Odia akomi siko koloba Marquis azoyebisa eke bafi ba comédienne misus mapeka solo misus munoko solo okomona mwasi alati bien ozomona leti propre nzoka na kati salike to Marquis asambwisi Cardozo alors sikoyo Carmen Odia na cadre ya jalousie. Bon, na cadre, sa beti Mosinjo azwi, me na cadre, atinda, Cardozo musika akoma susu pembeni ya Marquis te, Cardozo azongela, mayi la Duchesse kuna, alor, yangwana, siko ya zoloba, makambu wana. Do makambu, Carmen Odia azoloba, nyonso na Cardozo. D'avance na foto o ya postaki ya Cardozo, na page nae alongoli yango. Pe alobi azasusu na posa batuba tangi lakai kombo ya Cardozo te. Yemo kutu azolingo tangango te. Pe alobi ako kontinye ko tambula na Marquis. Orke Marquis sokozo tambula na ye. Ye bat atambula kana basite yaza taba. Batchaka ina pundu te.
mais le cola Carmen Odia alela ko kosa alela ko wangana neta sala ke lokote kaka azelaka ya yekuna na famille kiala mobali ne ale famille kiala pe le kole tonda boboto balobi te mwasi na biso abimaka na mutu te ponde mutu moko saya na internet aloba menjoka mwasi na bango Carmen Odia ye penza aponaka mibali oli sus ba bombaka nandenga ko sangati ya ko sakana te ba wanganaka donc lokola Marquis kaka asololaka bien pe ndimaka te azobimana mwasi alobaka kaka azana mwasi na ye kuna na poto soki potu niye alaksaka pe mwasi ne te mwasi ne pas na kati ya Facebook te ni na YouTube donc Marquis aye penza ko sasa surtout na confinement o na poto pona ko tia litoi difficile Mexico na Congo confinement oyo penza ya bien ko kuta na pamba pamba batu sirikile ndengo lingi yango na Marquis asasi po Marquis penza azaki ne na posa ya kobima na Carmen Odia te me boye bayango Carmen Odia eloba ye moko azali pasa ya Karine bamonaka bango ndenge moko donc elaksi Carmen Odia azana beauté alors loko azana beauté Marquis amonaka deja na poto siko loko la pusa ni pembe na Marquis Marquis atalie Bino moko boyoki Carmen Odia alobi na munokone Marquis azolo bane boy Carmen Odia yo vraiment ozaka ka neti to uti no poto Cardozonde mapeka solo munoko solo ba makiyaji wana na propre zomona ya pamba na kati salite me yo Carmen Odia yo penza mwana poto elateli ya poto tentir ya poto bote ya poto ezakaka neti outi poto en plus basi mususu oyo zotangela nga po Carmen Odia a part Cardozo azotangela susu basi mususu na kanisa bozulanda bien boyoki azolobake Karine Mokonzi alingaki Marquis aboyaki parce que yende Carmen Odia azotuna Marquis mibali nyoso azotuna pardon bolimbisanga azotuna Marquis basi nyoso et puis na moni eza habitude na ye fois la habitude na ye asala kande bongo soka zo bimana mubali atuna ka basi nyoso oyo babangi sakaye pote azala sirke mobali wana akotrompe ete. Ou bien soka nga trompe ye, ya kiti sa deja basi wana valer. Donc, ezala ka bongo. Alors, sikoyo ndenge azoloba bongo. Azoloba, Carine ataki Marquis litoyi sikoyo Marquis aboyi. Azoloba bongo kaka po atyap deja bakal. Po basi mususu wazo tanga kuna ya Congo, po Cardozo za mwindu. Siko basi mususu wa pembe, alors Marquis ya ebisi ye lisusu ke, ba wana alingaka bango te po na sola produit eleka. Do yendenga za wana, azo bimana Marquis, mazo pase ta na kutonga ba ningane ba kronikes na ba komedienne. Donc, ndenga zawana Carmen Odia, la fille à papa, boye bango bien, abimaga, na mibali ya ba kamaradi ne nyonso, na ba komedien nyonso, na ya ba ser ne nyonso, voire même, soka lobanagate, na ba ser ne o ba botami mama moko, bo zala sir, abimape na mibali na bango. Na kosite, fwe zala bongo. Bo kipakate ke o azwaka mubali ke yo, no ye penza li desu, madiata, li desu, grand kale, ye penza asala kala, donc ye penza sasaka batu, li desu ki zoba zoba.
Donc mi bali kaka ya ba camarade ne bande kone bangonde asasaka. Il s'agit au bomba ka sekele le kola marquis olobakate. Ce qui pose salaire au lobby bongo ninga ko wanga no ako bimisa munoko makasi wana okosambwa. Vaut mieux bomba sekele. En tout cas, moi na moi soyo aza ya ko banga. Carmen Odia Oyo, Aza Yakobanga, Yamwazo Bomba, Lisolo na ye, Azuana Masolo, ya Karim Mokonzi. Njoka na minichoyo, emutu, banyere basale la bemission e bele ezali ye, Carmen Odia, po a liberepe famille abatu, famille kiala oya monela. Papa Louis Vuitton, Papa Louis Vuitton. Papa Louis Vuitton, la Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandignonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour à Elengia Combat Congolais TV vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes. Je pense que je vais qui a ma tête à l'époque, c'est moi aussi à l'année à faire danger. Donc, on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso Jipekiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipekiama. Wana na koza ni saote. Donc na koko le katé sana na pesa mon boss Jipekiama, boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipekiama wana na koza ni saote. Donc na koko le katisa na pesa mon boss Jipekiama, boss de boss.